site oyo est confirmé na kati ya YouTube bakoya na bango babiangani basangani bayokani mais po baconquérir Congo na biso 24 baokoka te ouais Congo na betu 24 TV voilà toki Congo Nitso Mongo 24 TV Congo 24 TV Congo na biso 24 TV Congo ya Alim Malundamba biso tout tolanda Congo na biso 24 news ya solo tous les news ya sika ya Congo Kinshasa RDC bozwango na Congo na biso 24 à suivre émission la biso Ligue des Stars Congo na biso 24 TV bon continuer toujours kolanda site na biso Congo na biso 24 TV et émission la biso Ligue des Stars bande kolanga ndenge na uti ko ebisa bino tozo continuer toujours émission na biso Ligue des Stars na esa bino toza naza na plein tournage na oza toujours ba comédien na biso na ba comédien oyo bazo na mito basala ba tournage mais na oyiba bango kaka po na tuna bango mituna oyo bandeko na biso bandeko na ngabo za kuna na poto botuna ka mituna to inaza na de ba mama awa donc ya poa oya poa ko ba carton na poto na otanga komo te mais bino mo bo découvrir bango na bani na mama na ngaza akubandi bonjour maman Bonio. Oui, ça très bien. On peut s'en en combo, malgré le week-end, mais rappelez le sous. Peut-être vos arrêtés. Ah. Na ebite sous amis bana, na zakanga mo bibish mabaya. Ini. Na ebite sous bibish mabaya sous azali. Sous kana azali. Ya pirate. Na zakanga mo kwa général. Mama bibish to kozona ozana plein tournage. En tout cas kala vomotika musala oyo même bafani naona na poto ba mituna ka bibisha kenda wapi parce que so totali na basera ba vie dudunga fula ojuana ba actrice ya minene ya mboka oyo en tout cas ojuana bango okakona mais ba fani oyo ba yeba pourquoi distance wana ebele wana omona na soute mais na ko mono na plein tournage donc ozongi ba solongo bede. Bon, ce que Bolandi mission en a bossé dans Salaki, dans le bail dès que la tiki théâtre, dans le bail que la pemi pour moi mon cambo, les gars qui belé pour faire la pemi, on zongue là. C'est qu'on a zongue musala nanga. Bon bah au PMS qu'on a raisonné. La raison est que non bibi chapema. Pour tant au pemi bon on fait moi te ko baby si musala. Té, la baby si musala té. Na baby si musala te na ngai na pema po epesa ba fine na ngai si po sa ba kanga ozo loko ba fine na ba kumko kanga ya ngoni na so en plus na pema ki po musala so être bébé makasi piraterie côté ba producteur bazoya bazo filmer bazo que noter caméra zo se retrouver donc ba producteur bazo se retrouver te biso moto se retrouver zate il y a un peu pour un appel pour un bon tournage pour faire beaucoup de tout comment ça fait comment que ça ou bien parce que bah on est robenga au dissuster en moni au lobaga anatiki na ngara ah non en tout cas producteur na moi je suis d'action qui a nous en sauver ngate a commis à 12h juste 12h une minute pas benga azala e bon quand le titre pas nous en sauver ngate doit non benga ngate dans ça ngata va film là-bas et j'ai de faire présentation qui aille bébé si naza déjà ah combien on benga mi comme mabaya naza déjà ah ça va non rien non ça juste dans les choses juste dans les calobi hein l'équipe Sigo ça déjà combien d'années depuis au PMAC donc comme que c'est un problème non faut que ça va 4 ans bon neti ngana neti batu mususu bayebe ke no bibishi lokola tiki kosa atiki na kosa théâtre a voyager comme na poto de batu mususu bayebi bongo bon batu mi bakanisa bon mais non na été bon zelanga no ya bon mona bo sipe na voyager na nga ko ezanzela biso nyoso no futa ndunga miso to mona na bino afara et ça va bien
siko mekana koyebisa siko bafan na yo bagyo bayebi na bango yo bayebi yo parce que yo oza so mutu moko tokobandela bao babunda lelo tika bango babunda mais yo ata okata ozongi bato bayebaka meka oyebisa so na monde ya théâtre osali combien d'année maintenant expliquer dans le bateau baolanda biso parcours na donc uta na wapi obimela na wapi afo okota na monde te obimela na wapi groupe Alboso on a joué dans groupe évangéliste depuis 99 na bando joué dans groupe évangéliste deuxième groupe na ngana kenda na comment joué na kaso za ke pa Lombe ka président Lombe na comment joué pa kas par après maman na ngate malinga nga mingi ma chako boyebiye akotisi nga monza nzonzi tino na tino nga pe nzonzi. Donc maman chako mtakocha na monde oui mtakocha na monde nzonzi. Donc ce qu'on veut ça dans combien d'années dans monde nzonzi depuis 2003 bano sa nzonzi ti lelo 2003 ouais et c'est belé c'est belé depuis 2003 pièce na ngal boso na sala demi qui 33 ans en pièce na boso ouais bana boso so ba yebi yango nga kutuna on azala pembele yebi on a quand pièce de sala 33 demi qui oui nazala mwana masha kwa sundula mama natala wala bino on a aucun parce que pièce non del boso yango ouais ya nzonzi on a bando c'est demi qui ah c'est bien c'est bien et ce que mekana ko yebisa na biso na siko ningo sali au banda théâtre na 2003 siko pièce nini o ba pièce nyonso o sala o mona vraiment que sala vraiment parce que le moto on tane on lui que non na mi koti ça vraiment o nga vraiment bibiso na koti o sala na pa ni on a souffra ezala kolondaku ce soit bienvenue Maya Misu, ce soit bienvenue à Colombie Kozaya Major de Sadi. Maya Misu, Zaka histoire dans la moko, na pesaka Égypte de défaire, te tourner en Égypte de défaire. De tel mes ébélés, mon attaque, de ce billet de temps à ma pièce, n'y a sur yon zola tamoulaï. Deuxième, mes bélés, bah, oh, bah, yebi, bah, yebi. Oh oui, en tout cas, tu yebi, Bibi Chassala, ma pièce est belle, quand on a ma pièce est belle, mais si quoi, il s'en a ce que relation ni otika na ona ba producteur na yo. Relation otika na bango tozana bango bien. Tozana bango bien. En tout cas, non non ba producteur bon on peut faire un conseil. Producteur bon on peut faire un conseil mais je me s'agit. On peut faire un conseil ma case. Est-ce que le monde on bandi yeba ki poto ezabu kebo okuta na bato malamu kebo okuta na bato malamu yo on a toujours prudent na msala ndina ndo sa pona okuta na bato mabete on a toujours nzambe bato so aza bato mabeba ya pembe na nga tina o baza musika na kalutiti na vie de lecteur toujours après ça on toujours conseil pour asepela na nga za na nga bien na za problème na tout terrain qui n'est pété artiste ou bien acteur le baka un problème nanga ou bien la soana na bien na tonga bien en tout cas na épité ceux qui azala bimé pour na za bien opinion pense que mekano iseso na 4 ans no vandi ce relation na ezandere ni na artiste comité na comité bon manifestation c'est na ya artiste na kenda marche ya artiste na sala kaneti to kanisa na sala ki tout ko esangi ke artiste comité ba kutana de nazanga ati na sala toujours malgré tout na pemaki ozaka mais tozangi ata na moi trace no moko te toyebaki kutte ke biso toyebi kaka ke voyage na okenda bozalaki na trace na nga lisusu te po bozala mpe na numéro na nga te mpo nalinga mpe opesa numéro na tv te de leka mpe na bémission te nango leka mpe na bémission te se bobe boluka na bareseau sese bongo bozwa ngai sikoyo meka sikoyo koyebisa sikoyo bato baolanda biso eloni sikoyo esali ke pozonga na monde ango ya théâtre eloni esali ka yo moko olaleka olamuki olobi ke non a nake nanga kolukaka bakotia bango nga na congo na biso 24 tv te bato baluki nga mingi bafai nanga poto baluki nga mingi bami nanga baluki nga mingi bato bazoloba bandeko bato ya quartier bazoloba
bibishi ozongela mosala eza mosala na yo malgré to opemi omoni te ezokase oluka ozongela mosala na yo eza boyeboyebo bazoloba ti nzambe mpe alala ate jour yango abesa nini alala kolala nzambe alali atindelinga mpe motu atindelinga alima lundama j'espère que oyebi ye nayebi ye très bien bon atindelinga ye tosala émission si apropose ngaki mpo nazongela bapiese nanga soki oki osala ninga mpe eza problème te kosalela omonte tokosala na biso nade nazongi mpe bapiese nanga nande boomonanga mpe toujours nazalanga toujours bien bon en tout cas bafani no balandi donc mutu azongisi osiko na monde yango eza aline manonda mafula obsenie esco depuis wana osala émission na $7 mokonzi déjà combien d'émission osali déjà depuis bon bana asena $7 au deuxième émission na ngai po bato mosusu babai balukanga tosala émission mais non baye te au deuxième émission na ngai nasala lisusu na bino soki bango mpe baye tosala na répondre bango nazanga toujours prédisona mais avozonga siko na monde yango déjà oyebaki no déjà ke monde yango ateyete efuta nango sute nayebaki efuta sute de nazongeli mpo nasala mpo nasepelisa baninga na nga nasepelisa bafane na nga po oyebaki naza toujours en vie na bali na mute na voyage na mutu naza toujours na kini en tout cas merci beaucoup bongo siko bafane so baningi bazwa nde na Facebook bamonanga message ya bamonanga na imo bamonanga so balukuna bazonga facilité bongo numéro ya telefone opesaka te eloko nde todiskutanga na $7 makasi likambo ya numéro nalinga opesa te me nasi napesi so bazongela émission na bazwa numéro wana te mposaka aline manona mafula osa plaisir okopesa kati mposaka kaka plaisir opesi kati siko na boya nde koma siko badérangement te yo siko mbeka yebisa bango kete wana opesa numéro nanga telefone eza mpona babétise te mpona buzoba te naopesa soki peut-être moto asepelaka na nga olobi ti baoyoka ti bon bandeko na nga bafai na nga nazopesa bino numéro na nga telefone to naopesa bino s'il vous plaît baoyo balinga korespecte bato te bo bakorespecte bato eza te obenganga na telefone bo ba n'importe quoi eza te obenganga na telefone bo ba par-ci par-là wana eza propre te napesa numéro so obengango opesinga mbote tosololi tout mais baere mosusu mwa motu mosusu obengo na r 23 osolali soki oyebisi obi excuse oko bapelenga lobi te nalali amoni c'est comme si ozer okokanga no mpe telefone so olali mpe ndenge okanga telefone te nakanga nde telefone te esala 24 mais ifo bayeba aire ni bakobenga motuna oyo bakobenga neti nga baare mosusu soki namoni baza appel ya mama nanga be ya ndeko na moko abengi nasala tuna yamba po peut-être likambo ezali mais neti so namoni appel moko be kaka eza nango ka naoyamba nanga te nasala nini wana continue pesa bafani no baya posa numéro na yo babenga yo bapesa toko bacourage nayebiki bozala numéro nanga Vodacom international bon lokola abungisa numéro wana naopesa numéro nanga ya Fricel 090 10 31 465 soki obenginga 24 ozwanga maparti ya 22 23 mpo nalala nanga fa so nalali ere moko obengana bino bandeko na ozala kuna na nord soki obandi kobenga soki olobi 1 heure du temps omoi lito ekude koma chauffe koma odéclare ochange olembo ochange olembi oyeba ere nini okobenga mpe kosolola esa mwa bino alingaka bino mpe mingi en tout cas bafani ya bibish oyoki ndenge alobi azongi bwana monde yango bolukaki ye mpe trop bolelaki bobi bibish akepi parce que tout monde ekoti na kati ya monde ya théâtre donc azongi ye wana apesi numéro na telefone boluka ye bobenga ye te na ndenge buzoba azongi te mpo na ndenge buzoba azongi keno oza na mwa conseil mwa idée mwa solution okopesa ye esala ye mwa bien merci beaucoup. Merci na sepel pende na moni olobi lipo na site na biso po site na biso Congo na biso 24 TV en tout cas site na bino Congo 24 TV na sepel nango nzambe matango lobuka kende mwa biso mata bato nyonso baluka ngai boluka nga toujours na bomona na bapiese nyonso wana osepela boza décidé merci beaucoup mama tozwi mama so en tout cas bandeko na nde na esebilo baza
plein tournage tozwa bango ba mwa ndamda mwa mbangu donc tolekisa bango RT toza na mama ya biso awa ye moko apesa kombo bonjour mama. Bonjour maman. Boni. Très bien. Bon, ce n'est pas comme ba pété. Nazaka wana kuna bino. Mai Veron Malonda. Veron Malonda on sa musani ka pour nous épiter bino ba fan nae. Donc c'est ça. Ba Veron Malonda. Mais quand on dit ça ba fan na ba imeye bana. Parcours ya Veron. Abimela wa. Kabwe bu. Nantonding. Tu as déjà place mais quand on explique nos fans, on verra la bimela. Vraiment. Bon, merci pour la question. Je suis en Veron Malonda. Abimara dans les villes. Abimara coupe. Muto abimi singa ina nzonzi. Ko bana poto batala ande nzonzi. Muto abimi singa na nzonzi. Eza zila. La bandine nzonzi nanga na coupe à vie, nouvelle vague. Donc maman vie à place à Dali vraiment en tout cas ba félicitations à yango. Yene mtasali po mukili monde ate baba ndwe bangai donc na bande la pour siko mbeka yebisa ba faino pièce ni ya boso oyo ebibisa na ndoti pièce ya boso ya ndoti ona eba kibimisa nga eza etike to mobola pièce wana to jouango to zalaka bana vie to bando souffrir to jouango ngai na belle zala pena na vie ya papa ki angula ngana tika na mama papa kena mwana moko akina belgi ngana tika na via pasi na teki banguba ba bakalinga wana na yepese babenga ngo kombo nini kuna yepe belgi place akende donc vie ezaki pena pasi pesa liboso na banda na nzonzi ngeza yango wana étiquette mobola c'est ça en tout cas donc ce que ça lui combien d'années na monde nzonzi monde théâtre je n'ai bien calculé l'autre en 2017. Ça fait 18 ans. 18 ans. Et belé oui. Il y a très bon. Ce qui est engali. C'est pas engali. Nous avons bossé pour la bande. On a aucune des classes. Naïe bango batem. Ba 98, 99. Non là t'as nos uniformes. Là na 5e des humanités. Attends un peu kala. Na sope diplôme kala. Quand on est bon là boy. Mais naïe bi que ce na sili si na tour à tongo ce na une classe na sili na uniforme na tête. Donc ça no ba spectacle à l'école. Et après, nous avons un groupe, il y a un 1000 faits. Nous avons un RTGA, papa, team, Ninga Moro. Nous avons un PK Malolo. Et puis, tout qui n'est pas dit, en tout cas, c'est bon. Ils ont les canapotos. Il y a un homme de ça, en plein. En tout cas, la boucle a été. La boucle a été fan d'un Bolanda, on a habité tout Kende. Et c'est un cas qui faut les bandes à paix, mon arabiso, pour toi, la famille. Voilà, tout ce qui va mon abisso kala. Bana ndenge musu ko mona la bisoté. Mais à partir ya film tout ça la bana mboka. Siko mega yebisa biso na ozaka ti siko na groupe ya vie ogelo olongwa déjà. Non, na ba suna groupe ya vie até. Na groupe ya vie até na longwa pesi na umeli. Nito naza na fête de l'amour. Naza na fête de l'amour na groupe ya Duche Kapanga. Comment on a na groupe à Duche Kapanga donc fait de l'amour. Mais ngala yoka ki que non Veron Malonda longa na groupe ya vie pour wela imobali. Basangwa kishasa basangwa nekenda wana kuti yakishasa te ya poto po yoza na poto ta basangwa poto nekenda bafana ngai ngamo Veron Malonda ngai donc information nyonso bozizizizizizizi wana yango te nga moko mokolo nzoto na oyebisa bino nga na mama via towela mobali te towele eloko te ti lelo nazoloba mama via aregreta ngai ti lelo mama via aregreta ngai na longwela nini poso na longwa na ndenga mabembela luka ngai te tokutana tosololaka nakomantaka baimage na bango se batie na tv nazala na bato nyonso bien bafifi miel babronli badozini donc nasola na bato nyonso bien towelela te eza kaka ndenge mwana kaka ye mo motuka etetuki na prévena na ke na fait de l'amour donc namona eke eza groupe à moi pene na biso batransport nde na ndo ya mosika bongo mais en tout cas towelela o te na mais okoki mpo kolongwa mais oketya mwa soutien mpe on eza logique kutu bafani nanga mpe baotunanga likambo yango
bo bando longa pa ma vie ya tomona ba tourner jusqu'à koko benga yo te ozonga lisusu bafa na ngai ngana na problème te mama vie ya aza mama na ngai yemta bandi singa musala o ya nzonzi nde bino banda otala ngai donc soki lelo abengi ngai ke mwana ngai yaka oyo soutenir ngana pièce moko boye songolo na jouer non boye te donc na konzima mbala moko tu sans doute et puis c'est bolandi pe ba ya pièce ne mo boye pe zo leka siko naza na kati mais mususu pe ko linga pete ka yeka falu ko ko leke bele ko pe obenga ele oui eza problème te eza ngana to za problème te donc et puis coup tout place dans la pete no ba mbodi ka lelo c'est la 6e émission na obenga mama vie na miss na yo oye ba quelqu'un bo eza te pour la vie on te donne information wana c'est bien Véron Malonda lobi azana problème na mama vie ate ba kabona bien problème eza te yemo ka mute penta kinango abi alongwa na ye siko na mincho azana groupe ya Duche Kapanga siko ndeni kuna ça va oui ça va toujours évoluer très bien aux à l'aise que naza à l'aise siko différence eza ni nane oza kuna nane ko pa Duche on da polémique on da polémique olu kozonga na mabe na sa te parce que na tu siko talongo longo kuna nane ngokomi kuna siko tie biso la différence eza ni kuna obano oza salaire te ou bien babande vraiment ko s'occuper na bien te bedeli pour na moni pe ça va qu'on n'a pas dit non na bi dans solo baké na fait de l'amour pas Duche Kapanga c'est bon ça va mais na lobi te ke kuna na longa ki pour ma bezalaki naza ko pesa explication na naza clair ba fan na ngai naza clair na lobi bien ke mona kaka ye moko mutu eningani na bi na ke na nga pas Duche Kapanga mais zate ke na ndenga mabe nde nazala kuna mama vie azalo kwa mama na ngai Duche Kapanga azalo kwa papa na ngai donc nazalaki na ndako wa papa et nazalaki na ndako wa mama siko na komuvanda na papa donc naza leska nde nazalaki kuna nde mpe naza normal en tout cas malgré Véron na obomba ne ba vérité mais ça n'a pas problème te alobi eloko eza te siko mbekana koyebisa biso siko Véron bato bana poto bayeba yeba Véron oyeba mpe position te poto oyokai déjà que non c'est comme si ozwaki mobala bato na poto po bino balobi bafille ya théâtre donc boyaka na poto mpona mibala bato mais balobi oto boto ya mobala bato nkolo mobali abima nano te akobima te mais so azobima te se bokoselanga makambo te maininga na pamba te Véron azwa mobali ya bato te Véron azwi mpe mobali ya bato te mobali oyo yanga aza na motu ayebana te po andoganga na poto mobali na nga aza ya ngai nde nga nazaka ya ye nde ye mpe aza ya nga mobali azaza na kini yo mta polémique nalobi ka mobali nanga place aza bisu chéri nalingako mingi yo moko oyebi wana azaka na poto po toyebi ka bino bafille ya batéâtre ozalaka na bamibali na poto yo mtolobi te parce que polémique eza vraiment que mwasi basi ya poto na basi ya kini bozwa mibala bata poto polémique eza yango wana parce que oui basango wana ezopanzana mais eza na bato nango nga nazwa mbala motu te ndeti nga boye na ye mutu aye oza na fille moko sololaka nde na poto ayebi Véron asepelaka na yo kutu bwakanga na mobali nango bato oboka mobali ya bato mais kuna obeti mosindi donc obaloki ye mobali ya bato obaloki aline bandunda mafula option kwa ozwi na oka prof mopapa obinga vafona lukaka prof mopapa na Facebook mpona asala edema to bando osolola po aline atya prof mopapa motu pasi mais eza bariske ebi mobali ya bato azaka mobali ya bato yo mo osoloba bienge mobali ya bato donc mobali ya bato aza mobali ya bato bomozwaka ya yo moko en tout cas nga natiela mibali ya bato misu te atiela mibali ya bato misu te yanga aza yanga mpe te aza yanga te et puis mama il faut yebaki nazala servante servante c'est dire yo nga tala na pièce moko ya Duche oza tala kozobeta musique na nde bongo ya nini wana koma omoni wana eza théâtre tolataka personnage eloko oyo bapesi yo nde naza boye nga na joue a tonalité théâtre ya liboso nga bando jouer na vie na nga na nde jouer tonalité bando obeyanga na komba mama ebotu ebotu na obeta tonalité bangala me nga aza moyombe na 100% muyombe papa muyombe mama muyombe eso na sel tonalité bangala wa lobi ke ye openza utika kwa dolite mais na nga muyombe c'est pas tenga ke no jouer siko mtamtema mabe jouer atalako na beta moni pièce atalako wana ezaka nde to sala ka ba improvisation na scène président yebo nde bando lekisa mutu moko ya jouer na jouer ka bo lokwa na okende test moko boye na maison mère
na bwaki idéal ezalaki kuna pièce te oyo tosala donc ekota likolo na ngai pièce président atalinga bina ngai Véron mwana oza mambebele boye bandelango na bandelango pa etikamba mwa histoire bakotisa bato mosusu babenganga kutu balukanga tokota studio na bwaka basusu tomemo na maison mère tomemo bafere tomemo boye ngabi ya ngai na bwaka ndule na ngai na bwaka na compte mosala na ngai ya théâtre mais naza musicien te eloko te naza patala te na compte ya théâtre nde na kosala so botenga mpe na mama paster na komi